Plan yango oyo, plan yango mpe na mokili mobwana ekozela plan yango oyo, veut dire vraiment que toyaka na souci ya bajeune oyo mpena balingaka. Bandeko na biso ya basi, eh, bandeko na biso ya basi, eh, na mokili oyo komonaka mibali bazoba te, na mokili oyo komonaka mibali bayuma te. Soki mobali alingi yo, yo mpe linga ye ya solo ye. Soki mobali aboni yo, yo mpe mpona ye ya solo ye. Eza na mibali ebele basundolaka basi mpona mobulu yango. Mwasi na mokili esengeli tozala mobulu e. Baninga balalaka na butu, yokendaka nde kindumba. Mosala na yo ya kindumba ekoma nango lokola ya ndoki e. Ndoki na butu akendaka koloka yo mpe nde kindumba na moi. Baninga mosala yo nzoka osalaka na kombi mpona korécupérer journée mika ya ngombo. Likolo tolingi koyoka te lisolo ya papa aloba ye, mama alobaki mosika na bashango yango la bino moko bojuge. Esala mwa genre soki tomonani, esala mwa pose numero eza. Ouais, Sandra, masolo yango yango oyo te. Ndeko mwasi, soki oza kotia tembe na Ibrahime mpe mika ya ngombo mpona ntina kindumba, yebayebayeba na mokili oyo mwasi nyonso azalaka lokola fololo. Soki basopi mai, keba na moi ebebaka. Tuna basi misusu ya ndumba basimba bana te na mokili. Tuna basi mosusu ya ndumba mpenza bamerita te mabala. Mibali baboya bango, bato nyonso basundola. Mibali baleka bango, bato nyonso batya bango baka na kati ya shop oyo ayebi mpena JC Shop na kati ya Dagenham Ifue. Kaka okuta biso place. JC Shop. Siège. Le vieux azali wana toujours na cadre ya encadrement ya bapeti na ye. Toujours bolingo ezali, ozo comprendre, boya bozwa desi te, c'est bon quoi. Merci vraiment. Bajeune oyo balinga mwa koyebika mwa kobwaka mwa bien, mwa kitala ebetamaka mwa bien, mwa otravaillaka ezala te, olalaka na mwa bapale banini, place yango yango oyo. Satana lelo raison zala kokana esika nyonso ozali, napesi yo raison. Telenkoli ya Claudine Buka soba raison, Lidi Epule telingo tokale soba raison. Mwasi ya ndumba akumelaka te na ndako ya libalango. Mwasi ya ndumba akokaka te komériter mobali. Tedingo soswakanga, napesi yo raison. Epatra ngongo bateke bato, napesi yo raison. Elisa kutu ata bato baya kopesanga raison. Mika ya ngongo mpona lingaki yo mingi, mika ya ngongo mpona ponaki yo. Sisi Ngombo, Natalie, Fani Ngombo, Belande, Kandidanga, Pamela e, Fifi Busa, Mikaele, bino nyonso boyokanga o engai oyo nakoma mozikano, nakopanza oyanga mongongo e na ndule o oyanga nianse kokota na ndule o oyanga mabanzo tokobanza na ndule o oyanga ibanana kolela na ndule o oyo ngai bolingo nakabolaka na ndule o. Toli na biso kaka topesi mpona basi: mwasi esengeli te na mokili ozala mobulu. Toli na biso kaka topesi mpona basi: mwasi esengeli te na mokili ozala mobulu. Basi ebele ya mobulu na mokili oyo bakoma koseka bango, basusu bakoma kotyola bango. Soki aleki na nzela, mosapi tala ye wana leki. Soki aleki na nzela, mosapi ye wana leki. Yango nzembo na biso, kose ya basi ya ndumba eh. Kosala kindumba eza na ntina te. Bolanda exemple ya Mimi Tonga, bolanda exemple ya Makoko, bolanda exemple ya Claudine Muka, basalaka mobulu te. Ouais, ça quoi. Merci na personne na bato nyonso place boale kitoko vraiment. Oyo eza mutu na bino, donc comme si tokoloba soki tobika ya biso koloba Mais tiaka guitare wana. Donc eza ya biso nyonso, totia biso kwa bopia biso makasi. Makambo mpe eza préparation, mais chant oyo mpenza tosala yango normalement mpona bandeko na biso basi. Topesa moka toli, to mpe courage, to mpe mayele, totika kosala mwa mobulu, mpo biso mpe mibali tokomobanga mobulu, malade ekomi ebele. Yango mpenza toyembi nzembo oyo. Merci na bino nyonso place boale. Ba bonne journée na bino. Pesanga, pesanga, pesanga. Ezali wana à suivre. Merci vraiment na moto nyonso toujours kaka biso bana London partout. So olingi o référence ya bien.